Ya biso podcast télévision, omoni ete mama Colette ali be kopona be mbika na ye. Avant alamba mbika na ye, bali be kopona baposo na papa, bali kopona be baposo. Bomoni, bali kobongisa yango nde sikoyo bakozwa mbika wana, bakonika yango be mpona esala be malamu, mbika ekende be kitoko malamu. Monene boye ezali. Evolution in my vein, and when it's business, I don't play. Moving up to higher places, starting stronger, we gon' finish it. Standing on the rock of ages, either way, we gonna make it. Awa twali be kosomba mbinzo ya mike ya Ndundu. Vraiment, mbinzo ya bato Bandundu yango wana mike. Bali be kotya mbinzo mpona ete ekota be na biloko, etambola be kitoko malamu. Sika touti wenze, tosombi na biso mbinzo, épice na mbika na biso ndenge kaka. Sikoyo tozo apete mbika na biso, tozotuta yango na mwa ndambo ya baépices moke, parce que na mboka totiaka na biso baépices mpenza te, tosalelaka kaka mazuluzulu. Mboka basalelaka tomate ya mbuma, batomate ya manzanza wana. Tokotika yango lisusu etoka. Na yango. Victorious. Stories still need to explain, but the truth is marvelous. It's obvious, more than conquerors. Ah, matono mingi bana membre, toza na bino, tozali kotambola na bino kodécouvrir vraiment bikolo ebele. Toza vraiment na ekolo oyo babengi ya Bayanzi. Mbote mama. Ah, Bayanzi, bambotelaki yanzi, bapesa yango be lolenge. Mbura bien. Mbote bien, ebwibe lebe mwaki ngol. Ya libongo, mais Bayanzi ebele bali kotala biso. Mama na ngai, okoki komeka avant kotondola biso Bayanzi baliaka be nini? Awa twali be kolamba be nini? Biso na Bayanzi, nature na biso mpona kolamba ezali mbika na mbisi ya kokauka. Tolambaka mbika na mbisi ya kokauka, totie mbinzo na kati, totie bamazuluzulu, nde tolambaka bongo na biso Bayanzi. D'ailleurs, biso na tozala na Bayanzi ya Nkara, na Bayanzi ya Nkara, toza Bayanzi ya Nkara. Na Bayanzi ya Nkara tozali ba biko, mwana nga. Bamboka mwa ebele. Sikoyo biso oyo toponami awa tozali Bayanzi na mboka Kikanji. Biso mwa particularité, toza Bantsambani. Malgré toloba mpe Kiyanzi, mais tolobaka mingimingi Kintsambani. Mais na kati wana biso nyonso toza na kolia ndenge moko. Kolia na biso ezali mbika, toliaka bandindi, toliaka ngai-ngai ya kotumba, toza na bamisili, wana biloko na biso, mikungu, wana biloko na biso na mboka na biso. Mais sikoyo wana boza Bayanzi, mais sikoyo ekolo na bino seke bozaka na kati ya Bayanzi wana? Biso nyonso toza na kati ya Nkara, toza kaka Bayanzi. Tozalaka Bansambana, toza na kati ya Bayanzi, c'est-à-dire na kati ya Nkara wana bikolo ezali mwa ebele, bandinga tolobi, minoko ezali ebele. Na minoko wana Bapindi bazali, nakoki koloba Bansamba na biso tozali Bayanja Nkara pire, bazali bato ya kuna, tomata kuna likolo mpe bazali mwa bambala mpe ndambo ndambo na kati lokola na Kikanje na biso, bambala mpe bazali. Bon, ezali bongo wana. Sikoyo monoko wana, ndenge bwali be koloba be monoko wana ya Kiyanzi wana, eza be monoko nini? Kinsambana. Ah, Kinsambana. Kinsambana wana mpe bikolo mosusu mpe bokangama mpe bakoki be koyoka mpe be monoko wana? Bien sûr, loba. Ndenge Tamakar azoloba, Tamakar na Kiyanzi, na Lingala babi tata mwasi. Tamakar ndenge alobi, biso tozali Bansambani. Kinsambani ekokanaka mwa moke, Bateke bayokaka biso, Bapindi mpe bayokaka biso, Basongo mpe bayokaka biso, na bango mo Bayanzi na Bambala. Lokola na mboka yango ya biso wana toponi Kikanji, toza na minoko 5, bango nyonso wana toyokanaka. Bayanzi mpe so Motsambani azoloba, Moyanzi akoyoka. Motsambani soki azoloba, Mopindi akoyoka. Motsambani soki azoloba, soki Moteke mpe azoloba, Motsambani mpe akoyoka. Donc eza ndenge wana. Yali be bongo. Bana membre, balandi ya biso podcast télévision, bomoni ete ntango toali be kotalisaka bino ete manaka oyo yali kozongisaka bino na kati ya ntoki na bino, boyeba ete culture na bino yali be malamu. Bandeko balandi ya biso podcast télévision, bomoni toza be na Bayanzi, toza kolakisa bino ete bilei nini oyo Bayanzi. Baliaka twali be kokende be wenze bilubwa kitoko mpe kosalema. Bana membre bwali kolanda nga wa bino le grand mbokatier chef Ngizamba Nzamba, makambo ya kitoko ekoleka mpe bokosepela, bokolia be kitoko malamu mingi. Yango ete toza na bino ensemble, makambo vraiment eza ya kitoko, twali kotambola na bino. Eza bongo te, mama Colette? Eza ndenge wana, bakolia kitoko, bakomeka elugu ya bayanzi kuna na Nkara, mingimingi mbika batie mbisa kokauka na mbinzo. Merci bana membre, toza na bino elongo wana ete tolanda ete ndenge tozokóma be na wenze, ekozala be kitoko. Napesi ete merci mingi na ye moko boss Roni Malundama, napesi merci na Jeking Malundama, napesi merci na Yaniki Malundama, na bino nyonso tu balandi ya podcast bolingaka nga wa bino le grand mbokatier chef Ngizamba Nzamba. Bomoni ete tozali be kotambola na nzela, ezalaka be elengi mingi ntango ete tozali kosala mosala, mosala ezali koleka be kitoko boye. Bozali kopartager, bozali mpe kobenga, yali kosala le grand mbokatier malamu. Napesi bino merci mingi na babone oyo ete bozali kolanda chef Ngizamba Nzamba, napesi bino merci. Lelo toza kolia monoko ya mboka ya bongo te, mama mekana kobeta mwa kiyanzi kitoko kinkara yango kitsambani. Nabwala bibi bini kiese tiatia mpenza bi nabwala bibi lama ntere bie mbisanga wume mangoloma bi lebisama zuluma bia le bi lebe dia nabo bekala wa kiese mpenza nabwala bibi keni ki fete bi vraiment mbote be bayanzi bananso kankara bi nkara niara kikanji longo kumakuma betike dia mbika bubu yaye bubu ya betu fete dia mpenza mantete na betu bubu yaye. Mbote, mbote ndeko. Mbote papa. Biso awa toye kosomba mbika awa na wenze. Yo mpe obandi mpe mosala mbika yango mwa kala? Na banda yango kala kala vraiment, mosala nasalaka yango mpe esungaka ngai na baposa na ngai nyonso yango oyo. Ok, mama na nga wana, sikoyo tozozwa be mbika combien? Tozozwa mbika lokola tozolakisa bandeko elugu, tozozwa mesure moko nde tobengaka biso koto na lingala sakombi. Tokozwa sakombi moko ya mbika yango wana ndenge ezali awa, eza na baposo. Tozobanda nanu kopona, tolongoli baposo, ebongo bakoyebana konikisela biso. Bana membre balandi ya biso podcast télévision, omoni ete mama Colette ali be kopona be mbika na ye. Avant alamba mbika na ye, bali be kopona baposo na papa bali kopona be baposo. Bomoni bali kobongisa yango nde sikoyo bakozwa mbika wana, bakonika yango be mpona esala be malamu, mbika ekende be kitoko malamu. Yango omoni ete makambo ya kitoko ezali, makambo be ya malamu ezali. Napesi merci mingi na bino ete bato ete bokolanda biso manaka oyo toali kolakisa bino na podcast télévision, mpona ete esunga be bino bana mboka, esunga bino be bana membre. Bomoni ete na mosala oyo ndenge toali be kosala, ndenge toali kotambola boye, wali moyanzi, il faut yeba repas na bino ya bayanzi, wali motetela, il faut yeba repas na bino ya batetela, wali bikolo batribu songolo pakala, il faut yeba be barepas na bino. Yango ete na makasi ya bosuroni Malundama, Joking Malundama, Yaniki Malundama, bapesi makasi ete bapesi baidées mpona ete kolakisa be manaka oyo mpona etambola be malamu. Wana bwali kopona yango wana, ekowumela? Te, ekowumela te, lokola eza déjà presque prêt. Tozolongola kaka mwa babiloko ya mike mike oyo eza neti ya kobeba, ebongo totika mbika ya kitoko. Merci bana membre, topona na bino be elongo. Bon, awa touti kopona mbika, tosilisi, sikoyo nakomi konika yango mpo ebima bien, mpo bato bake kolamba mpona kolia. Nayebi te soki eza na likambo mosusu ya kosala lisusu, eza te. Dernier schéma yango oyo wana etikali, schéma ya bamama ya biso batata tokoki kosala awa na wenze. Yango oyo tosali, toniki mbika. Ya bino batata yali wana, bosala na wenze, boniki mbika nde mama nde aokende be kotuta te. Wana etikali devoir ya mama. Moto akoki kosala devoir oyo etikali na motu ya mama po abuyeba nde akobongisa ndenge tokoki kolela yango. Mais komeka kolobela be badiaspora bakolanda biso, bamide bakolanda biso, machine oyo ya mbika oyo, mondele moto asali yango ou bien bino kaka euti na biso bato mwini? Te, machine oyo eya machine ya mondele, eyaka koya, tosombaka yango kosomba, parce que biso ya biso moko ya bukoko tonikaka yango. Soki batuti na liboka, baniki na libaya, na nsima balambi tole. Mais po système ya machine mondele moto ayaka na yango mpo na rapidité. Kitoko bana mambo wana boali kolanda bali be konikela biso mbika ha bayanzi ebele bakolanda bamoni ete mbika yango oyo tokolia biloko ya kitoko biloko mwa malamu mbika ntango bakolamba yango mbika okolia yango be na fufu mbika okolia yango be na kwanga mbika okolia yango be na nini bongo te ma Colette. Bongo ata na lituma mpe baye baliaka fufu te akolia mpe mbika na lituma ekoleka nango. Seke lelo meka koyebisa bayanzi bayanzi basepela te. Eh, bayanzi basepela bakolia mpe lokola na mboka. Bayanzi bosepela, zwa be mai ya malili tia, zwa mwa pilipili na yo tia, zwa mwa kwanga na obenda, tala be mbika, mela be soyi. Oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandi sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa, what do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika. Esili wana. Wana mbika esili, naniki nasilisi, napesi na maboko ya mama. Mingi ya koloba eza te, matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani. Merci bana mambo wana tozwi mbika na biso baniki bien mama. Enikami malamu, sikoyo etikali kaka mosala ya kobongisa yango na liboka, kotia mwa sikoyo nde ntango na biso na biso. Matono mingi bana mambo, toza na bino toki osomba be biloko mosusu te. Po tokende liboso. Merci tia beaucoup. Kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka. Abe toye kote ya mama ya losako mama. Koma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili to tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa, what do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Nyonso twana esali Yango oyo eza biso. Non, biso nyonso esali be 7000. Makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso. Awa eza bambisi be ya ngolo te. Awa tosoli ngolo mpona mbisi ezali ebele, mais lokola mpona temps, parce que mongusu eza mwa makasi, yango tozwi ngolo mpo ewumelaka biso te kaka na mai. Yali be bongo wana tosombi bwe ngolo na biso, tokende be kolia yango be na mbika te. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa, what do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mpo nga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani. Tosomba mbinzo oyo babengaka mbinzo ya Bandundu, oyo ya mike, oyo ali ya Bangala, oyo ya Bandundu. Tosomba nde mbinzo oyo ya mike. Merci bana membre. Awa toali be kosomba mbinzo ya mike ya Bandundu. Vraiment mbinzo ya bato ya Bandundu yango wana mike. Bali be kotia mbinzo mpona ete ekota be na biloko, etambola be kitoko malamu. Wana boali komona toali na mama Colette. Bana membre ya Bayanzi nyonso tu, tobanzi ete bilubu ekoleka be kitoko makasi, bilubu ekosalama be kitoko makasi. Bongo te, mama Colette? Bongo ndenge olobi. Oyo mbinzo ya Bangala, eutaka Équateur. Oyo nde mbinzo eutaka Bandundu. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mponga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo, na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani. Mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi. Mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani. Otie biso mpe na ai wana. Sawa, esali boni? Eza mpe kodéverrouiller batelefone, eza mpe kodéverrouiller batelefone. Schéma mot de passe. Pilipili mpe tosi tosombaki, parce que moyanzi faut pilipili. Donc moyanzi faut pilipili. Sans pilipili moye te. Tosi tosombaki. Tosombaki. Wana tosomba huile. Huile yango ya Demi koka ya huile eboni? Makala tosombaka kuna na Tie biso. Eza mpe kodéverrouiller batelefone, eza mpe kodéverrouiller batelefone. Schéma mot de passe, schéma mot de passe. Yango oyo, oyo eza biso na Wana biso. tozongi, eh. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, mekondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki sika mingi touti likolo na wenze. se koleka ba ute bandeli. Tosombi mbisi na biso, mbinzo, baépices na mbika na biso, ndenge kaka bomoni na écran. Sikoyo tozo apprêter mbika na biso. Tozotuta yango na mwa ndambo ya baépices moke, parce que na mboka totiaka na biso baépices mpenza te, tosalelaka kaka mazuluzulu. Totie mwa baépices moke, tozotuta yango mpo esangana, ekóma makasi, mpo tokokata yango bambuma mpona kotia na mai. Donc étape ya sikoyo, tozotuta mbika na biso. Totiaki yango mwa mungwa. Mpo mungwa eyokana ti na kati. Yango tozotuta mpo mungwa esangana na mbika na biso na mwa ndambo ya matungulu oyo totie. Nde etape toza nango sikoyo yango oyo ya koaprete mbika na biso, mpo nsima tokotya yango na mai ya moto oyo eza kuna ezotoka. Tosisi kotuta mbika na biso, tozozwa mai totyaki na moto, tokotya mwa ndambu mpo efongola mwa mbika na biso ekoma mwa pete, mpo tokokata yango babulbul nde tobanda kokata na lutu, tozotya na mai ya moto. Nde eloko tozosala sikoyo. Tokotya mai ebele te, tokotya kaka mai moke mpo epermettre mbika elemba, mpo ndenge totutaki yango ekomaki lisusu makasi. Totie mwa mai ya moto mpona elembisa mbika yango, mpo tokokata mwa babulubulu, esala babulu na mai ya moto tokotia yango, tozobongisa yango mpo partout elemba ekoma pete, mpo ntango totutaki ekomaki makasi. Ndenge esili boye, tomelange yango bien, nyonso ekomi pete. Sika tozotya mai na biso, nzungu na biso tokolambela na moto. Tokobanda kokataka mbika na biso, tozotyaka na moto mpo esala ya Lisette, esala baboule, ezala bambuma, ezala ya potopoto. Koloba eza te ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, it's like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya soni, ndima mpe mpo nga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo. Nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela. Tyango mbinzo na moninga na ngai ya motema. Po etoka. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi koloba eza te, motema eza témoin. Ensemble na goût ya mbika mpe ekota na mbinzo. Tokotika yango lisusu etoka ti mbika na biso ekobela na kati, nde toye osala sauce. Sikoyo tozotala mbika na biso mpo totala soki na kati ebeli. Tobanda okata bambuma wana kotala soki ebeli na kati. Ekozala pembe neti boye. Lokola eza pembe boye, ezolakisaka ebeli. Soki ebeli te, omona na kati eza mobesu, donc ebeli. Donc faut nyonso ekóma pembe na kati. Donc etikali lisusu mwa ndambo, mpo omoni koto eza nanu mwa mwindu, seke ebeli mpenza te. Totika yango lisusu. Lokola eza boye, tokotika yango lisusu, tika yango susu minute, nde totalaka mpona koyeba so ebeli. Tokataka, ozokataka bambuma wana na kati. Totika yango mwa miniti moke, ata susu 10 minutes, mpo ebela nyonso ekóma pembe, bongo toyeba kosala sauce wana. Teste, totalaka soki ebeli, tokataka kataka yango na kati wana. Totiki yango so ata mwa 10 minutes moko boye mpo ebela, tosala sauce. 10 minutes na biso ekoki. Tomeki mbika na biso, tomoni ebeli, tokitisi mpo tokalinga tomati na biso. Tochauffe poêle na biso, tozotya huile. Mbika lokola ye moko mpe azalaka na huile, tokotya huile ebele te, po ndenge totutaki wana tobimisa ye huile. Tokotya huile ebele te, totie kaka huile mokie mpo totya tomati na biso. Tolobaki toolamba na mboka biso, tozala na épice na biso mazuluzulu, mais totie kaka litungulu mokie mpo tosombaki mokie kaka. Tomati tozotia, toye nde okalinga tomati na biso. Tokotika tomate na biso ebela ngai esila, bongo tokosangisa yango na kati ya mbika na biso. Totiki yango na quelques minutes e ebela bien solanga esila. Entre temps Awa tobongisa mazuluzulu na biso mpo na bayi lopoto babengi yango basilic mpo biso na mboka totiaka epice na mbika eza nde mazuluzulu nde totiaka na mbika. Lokola muyanzi ya solo solo pilipili ekoki kozanga te yango wana bomoni ba pilipili na biso mpe ezali wana. Tozobongisa mazuluzulu na biso tozokata yango. Yango totya yango mbala moko na mbika ntango totya sauce wana na mbika totie mazuluzulu mpe epesa solo mbala moko tokalinga yango te. Tozotya sauce na biso na kati ya mbika. Na mboka basalelaka tomate ya mbuma, batomate ya manzanza wana bango bayebi yango te. Wana toye kosangisa yango na mbika na biso. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso, suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso, lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by where do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living, ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa, what do I give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belongs to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofele Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela. Katana kaka misapi. Moninga na ngai ya motema, matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te, matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel. Merci bana membre boali kolanda nga wa bino le grand mbokatier chef Ngunza Mazamba moto ya makolo ngulu naza liboso na bino bomoni ete mama Colette alambi biloko kitoko mbika kitoko yali kobela pe kitoko eza bongo te mama Colette? Ndenge olobi ezali bongo, mbika na biso esi ebeli, etikali kaka toleka na mesa mpo na kolia. Montréal mekana kozwa no mbika yango ndenge ebeli, ndenge ali kotoka, ndenge ali kobalola yango, yali vraiment kitoko mingi. Wana bosani te mama Nora, mama Laura Chou, oyo ete nakobeta se te. Mama Laura Chou na niveau ya Londres, omoni ete okomela soyi. Mama Laura Chou, awa nde tokolia mbika, mbika na mbinzo na mbisi ya kokauka na mazuluzulu. Mama Laura Chou, balobi ete mama sociale asolaka be kitoko malamu. Mama sociale, poche na ye ezalaka be ya kofungwama, asalaka be mosala kitoko. Mama sociale, mama Laura Chou wana, bomoni bana membre, bomoni, tala biloko ndenge ebeli, ebeli kitoko. Wana ete bayanzi bazongi, bayanzi bazongi. Mbika kitoko oyo nde eza bilei ya mboka, mbika kitoko, oh lala, mbika kitoko. Omoni, soki omoni biloko oyo ali kolia, ah, soyi ezali komela. Bana membre, bomela be soyi te, botala kaka. Balobi ete elenge eza be na mboka Congo. Nzambe apesa biso be nkita ya kitoko. Mbika oyo etraitaka, balobi ete etraitaka kitoko. Tokobeta masolo nango, etraitaka Prostate, etraitaka prostate. Erenforçaka mpe baanticorps. Ah, mama Laura Chou, lambela be papa be mbika, sele be mbika, lambaka mbika na bandako, toliaka be mbika, yali be kitoko mingi. Bana membre, awa ete bomoni yango kitoko wana, toza kolia mbika, yali be kitoko mingi, yali be malamu mingi. Merci bana membre. Totala ndenge ete toza kotala na mesa, ndenge ete bato bakomeka be mbika yango, yali be lolenge boni. Tokoswana na bino mpe eleki be lolenge boni. Matono mingi, toza na bino likolo ya mesa. Merci. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali, me kondima ekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? 'Cause eleki mingi, likolo na se koleka ba ute bandeli, si tobengama balongi. Always give thanks for the life. Kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu, amen. Merci Mokonzi Nzambe, totondi yo botondi mpe tokumisi yo Nzambe, pamba te tala Mokonzi Nzambe, eza na basusu na mokolo mwa lelo balei te, kasi biso opesi biso occasion ya kolia. Tika ete Mokonzi Nzambe, baye babimisi mosolo moye, pambola bango, bazongisa su na kati ya libenga koleka. Baye balete na mokolo mwa lelo Nzambe, batondi na mpinzoli na miso e Nzambe, bondo mitema na bango. Tokumisi yo Nzambe mpe totondi yo na kati ya makila ma yo matonda na kati ya mbika na biso tolambi na fufu. Tokumisi bongo na nkombo na bino basato, Tata, Mwana mpe na Elimo Santo, amen, amen. Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santo. Bana membre, balandi ya podcast télévision, tolobaki ete tokotalisaka bino be culture ya libe kitoko mingi, ya libe malamu mingi. Awa tozolia biloko ya bayanzi, mbika, mbika na misili. Awa mpe namoni mpe misili mpe ezali awa, mbika na misili, toali be kolia yango, esala be kitoko bongo te, mama? Bongo papa. Na monoko ya mboka toloba beni? Na monoko ya mboka tokoloba te biso tolambaki beto melambama ntete na beto. Na yanzi, na monoko ya bayanzi. Na monoko ya bayanzi balobi boye te: bi papa bi besangana ne ban bi balem tere bi emangoloma bi emokionga bi basi mazuluma bi ni nter nter ko bana babal et puis atul prostate ebuna lera la bibi bene kiese penza na bomo kadia ntere bi ne bana ba bibi babal bana bezwela nterle obaliama na ntere, babibeli, babeli makolete, babeli mafilo, babe mangel elam ntere le bibi di ensemble mozini la Yesu Kristo, amen. Amen. Mama na ngai, olobi lifa biloko. Ah, biso tokolia biloko na biso bayanzi. Biloko oyo mpenza eza biloko na biso mpenza bayanzi, mbika. Biso tobenga yango mantete. Na Kikongo. Na Kikongo tobenga yango mantete, na Kiyanzi babenga yango ntere. Yango tozolia mpenza lelo, eza elubu mama Colette asaleli biso. Donc toza na kati na mesa, tozolia mbika oyo elongolaka mwa baprostate mpe bapapa, erenforçaka mpe baanticorps na nzoto. Yango tosepeli mingi na émission oyo. En tout cas tosepeli, oyo nyonso eza tokotombola culture na biso bacongolais, baafricain, tokotombola culture na biso. Merci. Kitoko mingi mama Colette, otie mpe biloko monini awa. Napesi bino merci. Kaka ndenge bomonaki nde tokendaki na wenze, tosombaki mbika na biso, totie pisi na biso ya bokoko mazuluzulu, yango tozolia awa mbika na biso na mbinzo na mbisa kokauka. Toka toya bayanzi, tolingaka korate pilipili te. Malgré pilipili eza na kati, toza mpe na pilipili na biso na mopanzi, yango tozolia. Topesi vraiment merci na émission na biso. En tout cas, merci na bana mboka nyonso oyo bakolanda biso bisika nyonso bazali. Allo. Merci. Kitoko makasi, bana membre, bomoni balanda podcast. Tosala émission awa. Grand mbokatier, chef Nzamba Nzamba, tolobi ete tozolia biloko ya mboka yalibe kitoko mingi. Balobi mbika na pilipili esili eleki na misili, tokolia yango Émission kitoko tosala. mingi. Eza eloko ya bayanzi, biloko ya bayanzi. Balanda podcast, napesi bino merci mingi. Merci na bosi Roni Malundama, merci na Joking Malundama, merci na Yannick Malundama, na bino nyonso tu bokolanda biso baboni Allo. nyonso tu. Nasengi bino bopartage mission oyo, bokommente, eza bien. Bayanzi nyonso tu botelema, bokommente, tozolia biloko na bino mboka ya libe kitoko mingi. Nabosani te kuna mama Nora Chou. Mama Nora Chou ali wana, mama Nora Chou, omoni biloko tozolia te ya libe kitoko mingi. Nasengi bino bosabone, tozolia. Bye bye. Napesi merci makasi na ye moko Safu, bemiso tu nazosala oyo bozosepela nango, image kitoko, makambo kitoko, ezali nde Safu. Safu azali wana, tata Safu motu nde azofilme biso bemission kitoko boye mpo na image ezala kitoko. Balobi Safu nde. Merci Safu. Ah, tozolia, mais bon, matono mingi. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo, na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo, na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilo.